Bana Congo démocratique Nzambe ayuki kolela na bino Botala Malamu, centre de santé, source de vie chez Dr Bobette. Azali ko traité maladie lokola, hémorroïdes, faiblesse sexuelle, diabète, rhumatisme, carie dentaire, cancer de peau, traitement des os, kokolisa kimobali, nduta, solo na monoko. Azali ko traité na kisi yemoko alambe P 12 eza bien calculé lokola anti-hémorroïde force du dragon bino bayebozala bantuta tache Dr Bobette a pesibino eyano mafuta belpo pommade masque benda beauté bino bayebo koluka taille solution ezwami e Yamado force du dragon feu d'amour pona bino basi Dr Bobette a bengi bino banso boya kozwa solution na maladie na bino tozali bongo na commune ya Matete quartier Banunu numéro 81 référence espace Ngindu. Pour tout contact 089 77 75 821 chez Dr Bobette. Le Biko na bino et Sengo na biso. Bonjour, bonsoir partout dans le monde. Bozolanda biso na tongo. Bonjour, bozolanda biso na moi. Bonsoir. Oui, Kati. Mama ba couple. Na linga bino mingi. Na sepena na bino na mesa na zo fardeau. Ya kosunga bino na ba santé na bino. Pe émission oyo émission ezo aider bino. Makasi bato bele babenga biso balandaka biso. Merci na bato babenga biso bapesa biso ba conseil. Merci na bato babenga biso bapesa biso ba préoccupation na bango. Vraiment tikete Nzambe apambola bino. Ngawa bino na ba couple ngaye. Mama o atonda nzoto, mama atonda maloba, mama atonda kobiki don na loba nini. Na leloko loba te. Omoni batebele ba lobo mama couple abungi, mama couple omona tete. Mama couple azana ekaka. Neti siko eza site na sasika. Eza site o anga mo mama couple. Donc tango s'abonner na site o. Ndo omona. Mama couple asala ki bolo omona. Mama couple asala ki bolo omona. Oh mama couple abungi cadre o bozo mona za. Eza cadre ya biso. Je me retrouve site. Eza restaurant, eza bar, eza salle de fête. Ba concert ebeta makawa, ba chambre ezawa, outa voyage lobi que non. Ngani na mama couple logenga, chambre moko ka eza to chara chambre moko. Nani mama couple logenga na panda na pa na bango, ba lié sanga biloko ya mboka, Au moment où je me retrouve site. Vraiment, nous avons plaisir lelo ya ko memela bino émission. Émission na biso eza pona bola na bino na santé. Au moment où ba couple na muto na kuta na problème ya makasi na vie na makambu ya libala. Na boa nga ko na eza vie privée. Donc soit trop pourquoi na ba couple. Likambo na kuta na libala. Soki tamsuna na bimisi yango bo so na mutu na yebi Nzambe te na bimisi yango bo elingo pesa tamsu scandale mutu so akoko ndima te ke ngamu na kutana likambo epe nazo continuer ko sala ko pesa bino ba conseil mutu so ndima te soki na problème na kutana na tala douleur wana et na ndima lelo kena meka côté à ba couple pour que ba couple bazana bien na kati ba couple ngo pour na yebi passe ya divorce ndenge za raso mobala kimi ou bien mwasa kimi babenga ngate omona mutu milelo ma ba couple nga koto papa kimi mutu na mutu okima na raison na ebande mutu na mutu okima na raison na koto akimi ni no papa libindi mo kaza muke musu munene o kuna kimi la kimi no mama belle plan o kuna kimi no moi si passé za te bandeko makambo bolingo eza na ba problème na niveau mo ondima kutute et nde biso na ba couple nde to vivanda boye to ndima ke to lobaka na bino ba conseil on so bino bo saleli bo moni pe résultat bo umeli na kata couple non nde mama umela seko na seko pour na divorce te. Donc lelo nazo betano na nini muke nazana côté muke ya batu. Pourquoi batu AVC
ezosala bato moka mutu azaki bazali na mwasi na mbetu mbala mobala sali AVC ote baki nini cause nango eza nini cause nango ezali kolia oza ya kotonda libumu eza okilo oza na pema mokuse okosala rapport na mwasi donc olieko osisi koliaka sikombo moke omeli maye okoti ta mosu ozwi douche te mbala mopa yo wana okoti okei mama ngai bobandi papa pema mpe yango wana ye AVC wo ekomi obandoki oboye te donc nous oza wana soki oyebi ke non nde naza boye na osala rapport lelo na mwasi na nga il faut se préparer à conséquence donc normalement kolia fuda suka 18 heures tango yokomi déjà ba heure wana faut kata mambo lia puisque eza sous d'une te pona yo moto ozovivre eza na bato mosusu bamibalandela vraiment santé na bango bien te bawana mpe ezoposer problème na bacœur alingi vi ya whisky trop alingi vi ya whisky mais poso nzoto kati na ye alandela yango te aoningo oza wana avant to yo bandokotisa whisky na nzoto eya na bato mosusu namonaka nayebi bamasolo mosusu mpe namonanga moko ntango alamuki ka momo azwi abandi komela alamuki komela sikoyo ntango yo alamuki abandi komela wana olie te omeli eloko ya moto te nini te obandi okotisa moko bamasanga babiloko ndenge ya ndenge ekozela mpe problème donc ntango olamuki na ntongo eloko ya liboso il faut mela mai omeli mai ebele omeli ata kopo moko ya mai estomac ezwi mpenza elekisi babiloko nyonso to olalaki nango mwa makambo mike elekisi na sola monoko tolala nango ekontribuaka na santé makasi omeli mai ntango sisi komela mai opemi apo okei kobanda mambo kobrose kosokola kosala kaka kosala mambo nyonso tu ntango ozosilisa il faut ozwa tasi ata moko ya sinda ya bulukutu ya ti ya mai ya moto omelike ye yanduli mama gros intestin ntango yanduli gros intestin mbala moko ntango ozobanda journée okokotisa babeton nyonso oyo olingi eosala yo problème te mais soki yo ozobanda journée deja ozwi bete belokotisi omona osali 2 jours 3 jours osala okaka te omona ngo normal eza anormal donc faut bopesaka confiance na nga maa bacouple bopesa confiance epa na nga na problème na oyo ya santé komelanga maa bacouple na WhatsApp komelanga na page officielle na biso ezali Dr Bobette komela ngai okomona na korépondre yo na problème ozotungisa yo bato ebele babimi na bango bazotraite na bango bato na plante mais est-ce que bana vocation wana yo traite bato na plante bato ebele babenga mama bakuple mpe bakisa biloko mona wana lokuta na meli moto mosu apesinga bidon mosu apesinga boye nazwi lobiko te ezosalanga mama bakuple pasi yango mona osenga bino bato bopesanga confiance boyeba mpe mutu te omona mutu aoleka na TV azoloba konga na kotraite bona kotraite bo fota mpe bacritère na ye fota na mpe lolenge mpo neti nga mama bakuple escro na mona yeka na miso eza na papa mosu abengi nga alobi na nga mama bakuple ngai lokomonga bo eza na mama moko asalaka mpe publicité makasi na net ambongo ebele na futi mais kisi apesi nga na moni ate fe moko te vraiment ezalaka te oyo bakisi ya mama bakuple ntango ozozwaka kootya solo apamba mbala moko ozozwa lobiko surtout kisi na biso ya kopirge neti bato bazala na kini nde tokopesa bango pirge bato bamosika tokotindela bango ya kotindela ezosala bato kitoko vraiment botalaka attitude na biso omonaka famille na biso lotraite ya bato tala mimi kumbu tala nga osanzi soki oleki liboso na bino toloba na bino makambo moke makambo eza ya solo me mutu mosu azoleka azobetabeta miso ezotokotona okwa moyibi yo ozomona mpe mutu yo wana oyola me osala baperte donc nazobenga yo mama ozala na mobali na oyo osantake mobali wana alelaka onga mokongo pasi onga boye libumu douleur onga boye okomomona mpe ekomi kosala bie faiblesse na mbeto okoka soki koseblesa o te yeba na kobenga nga maa bacouple komela ngai surtout na korépondre yo
mais faiblesse yango eza pe na bangambu ebele eza na faiblesse mususu mama apesa mobali petite ememeli bango faiblesse eza na faiblesse mususu mobali mwasi aza soin te ememeli mobali mpa baye na ye eza na faiblesse ya na makambo ebele me na nyonso tu benga maa bacouple oyo bino bolobaka na biso yango apesa biso mpe mayele ya koya komemela bino makambo mosusu na televizio eza na moto mosusu emoyoli elia ye aza na besoin peni na ye ya monene na monene abengi maa bacouple moto mosusu azalaki na peni ezala nango normal mais à cause ya hémorroïde à cause ya infection à cause ya diabète à cause ya makambo akutani nango posa ya mwasi mpe ezala source te sentiment kima peni ekomi kodiminue benga maa bacouple ye akataka ntina ya nzoloko bakati oyo mpena nzoloko awa na sa baventre tantatana ata mosika na tindelo biloko yo mo okati nzoloko wana eke epesi na force ezopesa bopikiliki mpe oyo ya komela na ya pomade ezoyesa mama molai na monene nga nde nayebi yango te bamisolo baganga oyo ezalaka te bayebi na mama yango te ezaka sekret na nga nayebi yango mpo bato bazosepela na ndenge moke te yoka nde motu na obenga te oza na problème ya hémorroïde oza na problème ya diabète oza na problème ya hernie ederangeaka yo oza na problème ya douleur oyokaka ventre no douleur oyeba te douleur wana euti oza na problème ozwaka zemi te benga maa bacouple oza na problème olingi taye efanda talaka nga mona alobela so mambo atayi te donc nafandisa mpenza mbonda mbonda etekelika babeta tukututukutu nafandisa maa mpenza mbonda maa bacouple mwasi azanga mbanda afandisa mpenza siko so olingi ozwa bataya boye libumu ezala oyo ete oya libumu te oza base efandi obenga maa bacouple te eza mpe na bato mosusu mpona bato ya loposo balinga shokola yango ezala nde shokola yanga maa bacouple bachoko ngulu te vraiment yango wana omoni nazalaki na beteli mwa ndambo ya lisola bolimo ndambo ya lisola santé yango wana oyo nayaki nango mpona présente mpona bino benga maa bacouple na numero eza na se s'abonne na chaîne oyo okomona ozala jamais dosi na baproblème ozotungisa yo tika ete nzambe apambola bino bakisi na biso ekoma partout na monde tokolabora na poste yo moto omoni ke basala oyo baaventure pesa maa bacouple confiance ozala jamais dosi bakisi na biso ekoma partout dotango ka yo tininga mbongo nga na tshilo na kolabora na western na kolabora na poste donc so olingo tshila ngo ntango yosali nga western ka sikoyo nga mpe nazwi yango ntango nga nazwi yango mbala mo nga mpe na tshilo biloko na poste mbala mo napesi yo mpe nimero bata poste obengi bata poste obandi kolandela biloko no yo moko oyebi ke biloko na ye ekomi na mboka boye biloko na ngai eza boye biloko na ngai eza boye omoni ke ozwa biloko na yo normal eza na bato mosusu abota akanga libumu te mosusu abota na césarien libumu kaka nde ezali monene etikalaka me libumu wana esala pema ti esala pema okoka soki obalola mpenza okoka soki obalola papa mpenza bien te okomise na bapoint oyo alinga wana ozomela pema eza mpe na bambali mosusu omona mwa mbala azomela pema kilo na ye bakisama obengi maa bacouple akitisi yo kilo alongoli oyo na komela pema wana eza malamu eza bato mosusu alobi eske mwa moka atongola wi mwa moka atongolaka okozala mpo oboti meme na mboka nini ozali osali wale na maloba tomona obimi mpe mais soki oboti mpe okutani mpe na motu lokola neti biso maa bacouple boye na encadre yo mpe na encadre yo kitoko nalakisi yo ke fo sala bopirige osali bopirige yo moko opirige mwana opirige na papa bomeli omona ozala bien ozala bonne santé taka nga maa bacouple nini eza mafuta wapi na mafuta mpona nalandela nzoto nanga bien natongolaka namelaka nzete nasalaka oyo bible elobi na biso ke apesi biso baplante ezala comme bilei na biso de base mais yo nongo ozala na problème na yo otondisaka misuni na nzoto donc yo soki omona kolandisa misuni mikolo wana omoni mpeke te nga na abien na mbongo kala to neti biso obotami na existence tokona existence omona bino na ndako nano bolambaka awangira tolambaka mbwengi bolambaka awangira bolambaka mbwengi me bato mosusu
nanda kuno balamba misuni bani mais lelo to kokola to komona bato wana santé kitoko te babeba mais biso to aka mafuta wapi famille qui sont comme mafuta wapi to komona to comprendre donc papa biso da mayele akotokisa banzete apesi bino na batongo mela lia bitabe asobelo bitabe melana likaso yo kabelo mbongo ndo azakosa biso stratégie nyonso mpo ka nzete kota biso na kati ya libiro et lelo tomona résultat toza toujours bien vraiment soki nga naloba na bino makambo oyo eza teke na kaka avantage nalinga bino bomona nga non naloba na bino makambo po eza na bato mosusu babenga lobi mama nga nayebi kutu ata nde basitongolaka te nayebi nde babelaka nzete te nayebi kutu biloko na bino bokosaka doze eyebanaka te do tomonaka makambo lolenge nyonso me nazoyebisa moto wana osala erreur yo mosusu abi ono eza bondoki o banzete eza bondoki me nga maa bobeti nde omoninga bon mama bacouple naza mission chrétienne nakomposaka banzembu nga moko nazokompose nga moko nazosala nga moko inspiration ekutanga nga wapi ekutanga bandama plus naza mwana nzambe oyo na accepta plus comme seigneur et sauveur eza kutu bien ozwa kutu nde banzete na nga po ozwa kutu bakisi epa na nga po eza accompagné na saint esprit me mutu mosusu wana azoleka ozomoneka ye nde nasala boye ntango yo ozokepa moto anongana okutana na problème omoni Saoul nzambe anégligeki Saoul parce que ntango Saoul aki na problème olia luka basali na nzambe akende koluka azalaki surprise odaki koluka nzambe ndenge David alaki so problème moke akeluka nzambe po moke akeluka nzambe yango alobaki l'éternel mon berger mais Saoul ye na tour na ye ntango amoni pasi elekeli problème ele makasi akeluka baconsultele moto akufa akeluka mambiku de consulter moto akufa po atuna problème na ye monike nzambe arejetaki donc eza lokwa nde mpe na makambo mpe nde mpe biso badocteur tozoleka soki obangaka badocteur bazabangaka ngai omwana nzambe oyo na mafuta ya saint esprit oyo nazani benganga na problème na yo eza na bato mosusu babenganga na bafaiblesse eza mambo ya molili parce que eloko diable akombata na kati ya mokili lokwa libala ezaki ntango diable otala mosala kitoko boye neti mama bakulu boye avwai na mutu boye papa na papa kitoko boye avwai na mutu boye ma okombatre yo ti akombatre okwa ebike yo so bimi na balabala obeti kaka boye pa mutu ntango aotala okue azoperdre mamo équilibre na ndako ne desordre ekoti mais yo ndimi ofana na mutu moko seke fo ndima bitumba na nyonso tu yango moni biso na bakouple tozoya tozokombatre na mutu mosusu faiblesse elati na niveau mo ameni bakisi nyonso esimba te ameni ya bokoko abengi badocteur nyonso baleka na internet esimbi te ti mutu wana alembi mais sukasuka ye kotalama bakouple abi te nameka mpe so bakisi ya mwa mwasi aye komeka bakisi na nga ya pamba te nga so namoni makambo ekota bondoki na kati nga mpe nakotaka bondoki na ndenge kibonzambe pour ke nayeba problème na yo eza nini cause nango eza nini mpo wana memelo solution na nzela bakisi na nga na memelo mpe solution na nzela prière omona oyoki mpe bien skimia mpe ekoti eza neti na papa na nga mosu abenganga princesse papa na basali 35 ans na mobali na mwasi na ye mais ekomi na suka boye mwasi akomi kobaye mpo mobali so akoti kaka soso atali kaka mwasi boye mbala moko ma ebimi atali kaka bomba moko aejakile atali kaka boye mwasi akomi kolema mwasi bilenge ezolala ye na nzoto moto akosilisanga aza ata moni kende place nasa ape lisumu vomi nakataka mambo libalo papa na balingi bakende baprocédure ya divorce papa na ye kobenga nga nasalala bakisi esimba libala na bango ezonga kimi ezaka ye mote baza ebele ya bebele makambo otanga na oloba 7 fois tunga harmonica mama na biso mama sociale oyo asalaka ya monga ovanda boye ma bacouple bodi wana olataki na sepele ye nango te nati lelo oyo aye bomonika neti oyo nalati folata bodi boye lata pantalon na boye mwa crêpe boye mwa chaussure mwa ketch mama na ngai
7 fois parfait tunga na tunga mama Monica vraiment oyebi ke nalingaka wa mingi bagros bisou ntango naoloba boye yo ozoyeba makambo naoloba vraiment nakomi nanga na suka presque tout oyo nenge naloba nalobi oyo nenge namemela bino lelo yango wana e so nabosani mama Gina grande sœur propre so nabosani eseke nasala erreur napesi yo bambote ebele kuna à Dubaï place ozali en tout cas bambote ya Gina ya moko bien ya na biso mona napesi yo bambote e grande sœur nanga Mimi Kumbu aza na Luanda akende mpe kobuka kuna napesi ye bambote ebele esika azali bato baza na posa ya traitement na Luanda bobenga na numero wana oyo eza na ya Luanda bobengi na numero ya Luanda bozwa Nenet mwana nanga ye nde aopesa aolivre bino bakisi à partir ya Luanda bato boza na kati ya Kini bobenga na numero wana maa bacouple eza mpe na WhatsApp bato boza partout dans le monde bobenga mpe na même numero olingi okomela ngai okokomela ngai na maa bacouple olukinga na maa bacouple okomeli ngai omona ngai oluki ngai na page officielle na biso ya Dr Bobet okomeli ngai omona ngai okomeli ngai mpe na WhatsApp na ngai ezala malamu vraiment nalingi bino mingi tika ete nzambe na lola apambola bino apambola banyonso bapesanga confiance eyo mpe moto na opesanga confiance te luka obenganga opesanga confiance ozala jamais dessus. Bye. Bana Congo démocratique Nzambe ayuki kolela na bino Botala Malamu, centre de santé, source de vie chez Dr Bobet. Azali ko traité maladie lokola, hémorroïdes, faiblesse sexuelle, diabète, rhumatisme, carie dentaire, cancer de peau, traitement des os, kokolisa kimobali, nduta, solo na monoko. Azali ko traité na kisi yemoko alambi P dose eza bien calculé lokola anti-hémorroïde force du dragon bino bayebozala bantuta tache Dr Bobet a Pesibino eyano mafuta belpo pommade masque benda beauté bino bayebo koluka taille solution ezwami Yamado force du dragon feu d'amour Pona Bino Bassi, Dr Bobet a Bengi Bino Banso, Boya kozwa solution na maladie na Bino. Tozali bongo la commune Yamatete, quartier Banounou, numéro 81, référence espace Ngindou. Pour tout contact 089 77 75 821 chez Dr Bobet. Le Biko na Bino et Sengo na Biso.